Soki ya boye. Mikolo ebele ozomonana te na bimani. Nga naza na ngai lokola suspension na ngai ezalaki leve yango nde nakutanaki na ye mpe na ye mpasi aza pe te, abi aza kuna likolo mpe nayoki azwa incident makasi. Paraît-il que bato bandaola nde banda ville, bacriminel baye babotoli ye telefone. Chance kutu babimisaki yake, babimisi arme, babotoli ye telefone. Chance babeti ye masasi te. En tout cas eza mawa mingi vraiment ndenge makambo komokende, eza makambo komokendele mabe, mais toza kaka wana, tosala kaka mosala. Donc nde ezalaka kaka. Nga mpe na comprendre te, na ye na ntongo nakende na babenga niveau sonore, natuni kutu ayaki Jubek na telefone, namonaki azali na trese, awutaki baentourage ya famille ya clip, azoki nde na Yango nde makambo stopira jalousie oyo ekomi. Nayebi te, mwana moke oko afali osala makambo na ye, on appelle pas un homme mwana moke, mais Fali, c'est un gars vraiment à féliciter vraiment. En tout cas même na poto nayebi te, ata motema mabe eza. Omoni eloko ezokende na mboka oyo, ndenge makambo ezokende, ennemi ya Congolais eza kaka Congolais. Eloko ya mabe ya koleka, nauti otala émission mo dernièrement awa, Mati Kaso, Mati azofinga Fali makasi. Nayebi te vraiment Mati. Matika moko ya chroniqueur. Oh, Mati abi asali orchestre, nayebi te, mbelekete jazz, nayebi te vraiment soki orchestre ya linzanza, nayebi te. Mati mpena Mati, nayebi te Mati so oyeba na voi nini. Atako babango bakoma kopesa exemple ya Awilo Longomba, o Awilo Longomba, o kachukachu. Nga mpe so nasali kaka o Awilo Longomba, ayembaka bapanga, ayembaka babonbon, ayembaka banini, c'est Awilo Longomba. Oui, mais Matika Songo, bon, nayebi te, parce que bapena tuna kosolaka mpe nayeba te, matuna ebele kopesa masala moko mosusu na guerre na Matika Songo. Mais tokóma na guerre te. Ndeni Matika Songo ofinga Fali, eza neti ofinga Koshi, eza neti ofinga Sam Chitu, eza neti ozofinga nani nani. Yaya, kuma mystique. Ya solo hala. Ta bakoma mystique. Nga nazoloba groupe Quartier Latin, place nga nazali, bakofinga Modoko te, bakofinga Sam Chitu te, bakofinga nani oyo te, nani oyo aza na États-Unis, nani, Jordan Kusa, bakoki kofinga Gibson te, Soleil Liwanga te, okoki kofinga bango te. Place oyo nga nazali, nga na internet naza wana. Fali Ipupa quand même azali collègue ya Babia, que son âme repose en paix. Njoro bai natanga susu te, natangi su Babia te. Ye nga na ye ta mosu na vie passée, nga kuna koma préféré azonga na ye mpe na bango Fali, akende obondela Fali, azonga. Oyebi ke bino bogafa makasi. Ah, Jube, orchestre abeta wapi? Asala album. Abeta wapi? Azomema kutu mouvement. Na wapi? Na Angola, ye aza su na niveau. Piano, piano. Bofandi boye, bosignale nga te nde so bokosala mbala mwa émission nga na. Babenga yo numéro, ozosolo, ozoyamba te, eloko moko te. Akolela problème lobi. Nga na ye awa, babi okoyela problème kade, obengai nga lobi na te, suspension nanga esili normalement, efai lobi na Oyoki oti mosala yango bayebisaki obanda ti sikoyo. Te, banda lo, parce que lobi fai na banda mosala, banda osala émission na bureau wana. Bureau wana azwi yo temps na ndenge oketi okepa président Mobutu. Président Mobutu, bosali makambo titi na ndenge babisi kena bato bacriminel balandi yo ti babraquer yo, babotoli yo telefone, bakoti na moto bakimi. Normalement lelo ngai fai na banga suspension na ngai lesi esilaki so 3 jours, ezalaki ya Te, omoni bato nde baya mitema mabe, bato baya mitema mabe na sens ke bamonaki kaka foto na publie, tokangi na Fali photo. Donc photo wana déjà batieli biso babac à sable, tellement esignifiaki ya ndwa tozalaki biso ya toyobima, tozwi mpe kaka toya orke filature ezosalema, filature esalema ti place tozalaki. Mais Nzambe aya monene quand même, événement yango mpe eyosalema kaka na coin Kitambo, bana Kitambo baye ebele, mais bango bawele comprendre te. Président, nga nazo comprendre te, nga nazo comprendre te. Namoni fréquentation yango na Fali, kokangana nango na Fali eboti jalousie. Donc bato nyonso bandeki kozela Fali. Na baleader mosusu kutu bazo Te, bato nde sikoyo bazocomprendre na bango eloko te. Fali déjà azalaka na ba Nati Lokole, banana Boduga. Nazo comprendre te, sikoyo présence na nga kaka ya ta moke kaka, bato baotinda déjà na bacriminel. Bape babimiseli yo png mpe boye. Na ngai azoyebisa yo, soki okoti Kitambo na maison, na perdre tous les téléphones. Tala kutu oyo petit frère na ngai nauti osala sim blanche, natie nanu sim, mais eloko esali bien kaka Nzambe asungi, bazwi oyo efalaki bazwa, mais. La vie continue, tozali te. Carte électeur na ngai ekei tebala ata primus. Ya na primus. Manike seke namoni wana mbongo jubeki ye nde azopele bino bie bino nde bopele. Mbala liboso mpe te afazali playboy nango aliaka na baninga. Omoni, na remarquer eloko moko boye: même pas to RFI oyo ke asombelaka masanga, asombelaka biloko alia. Pas to RFI mabe na eka aliaka mingi, aliaka mingi. Bazosombela biloko alia, bazosombela masanga, mais na suka obimisa bangu okomi nga namoni. En tout cas, Dicap la Merveille, motu ozalaka na position, papa na ngai, yo motu yo yebi. Maniki, mais faut yeba ke naboya nde koloba to, parce que ere tokomi, moto ayaki motu ya liboso aza proche kaka ya bamasa na nga moko ya journaliste. Aye koya, aye ken nazoluka kotelema, na telemi nde bato ya moto, pas même 2 minutes, bato ya moto baetali ebele na bato na nsima bakiti, basali action wana. Mais soki tolobi, toloba oyo tozoloba kaka sikoyo. Ifalaki nazali na rendez-vous na sœur Pauline Lumumba. Je pense que na minute oyo bato tu babenga, bazwanga te, mpo telefone ezalaki na maboko ya moyibi. Oyebi ke jo wana bazwi na telefone na 20 heures, eza ba 20 heures. 20 heures. Tozali na bacrisco, bazwi na telefone. Jo yango azokanga ne telefone te. Tokomi ti lelo à partir ya ba 15 heures nake na sasi sim blanche, natie nano sim. Oui, tozalaki nano na shop na eza nango. Bon, totia yango kaka le passé, eza nango le passé. Mais eloko esalinga mpasi quand même, Adel Joko Bagu Danger apeyelanga telefone wana 1300 $. Adel Joko Bagu Danger, en tout cas telefone wana natamboli nango, nake nango Bangola, nake nango Afrique du Sud, nasali nango mwa ezali bureau na sens ke heure moko baémission mosusu tofilme yango na telefone. Na tosala yango na telefone, bolanse mbala moko. Ezalaki vraiment telefone moko te. Badonnées nyonso ya na kati. Ke telefone Samsung original G7, en tout cas bana. Kokendela bo moto wana abengaki kelo bosola na poursuite na justice, bakanga kaka. Te, nga kanisaka motu te. Petit wana vraiment, quartier mobimba etelemaki. Oyebi ke nayo comprendre ke biso mpena toza bato ya bato, parce que quartier mobimba etelemi, bakangi. Sikoyo garçon abenga ye nga, balingi batia ye pine na bi te, botika ye to na fin de l'année. Bamakambo elandaka bato, bino bosale mabe, lete aye ona bato akeni nde bato basali mutu, tandis que mutu wana aza mutu ya l'autre là, mutu tozo éviter bapembeni na biso. Aya solola, nga nakozala na problème heure mosusu na Yannick, mais nakozala na problème na proche ya Yannick te. Quand même nakosolisa nanga baproche ya Yannick sans problème. Ok, bango ba émission composition. Baéliminer eloko moko ezalaki pembeni mpona bafaire souffrir. Te, baémission nde bayaki ekoki te, mpo bato babimaki ebele nde bakangisa. Eloko oyo oyokaka nde okangani na Fally ecréer baproblème. Na baleader. Baleader mosusu bakoteli motema, mabe bande kosola bien, bakoma. Émission ya bato olakisi. Yango nga nalobi. Babien oyo bango. Babien oyo baza nango te, bango aza locataire. Fally alakisi, mais bino mpe bolakisa biloko na bino. Moninga alakisi ya ye, bino mpe bolakisi ya bino. To Manike oloba o Manike afingaka, Manike soki afingi mutu te, émission ekoleka te. O Manike. Manike, sikoyo problème eza nini? Lobi heure totambola, tokoti ville, nakutana ye na Kisinjora brusquement. Tosala mpe mwa émission, tosala mpe émission moko na Njora, mais Njora azolela bi conflit nini yango esilaka te. Yo mpe ndenge oza boye, kolimbisa mpe Kisi Njora, aza tata mwasi ya bana, otie na se. Alobi ke alingi su problème na yo te. Nzambe te, na boye. Mwana na bango na kati wana. Asangana na bato oyo osanga. Oyebi ke à partir ya Kisi Njora na bato basola na bato bakofinga bana, mwana na Karine akoma ofinga babia mpo na Njora ti bana wana baafi wana bakoma ofinga babia mpo na Njora ti ntango bazo bakelongo na boti na moto ya papa bandai batekena bana wana baza bana ya babia. Lelo nde mutu na ye esali. Bino eske bokomprenaka te ke babia wana bomona nde balela babia wana te? Oye, koma osalanga mpasi, bato mosusu bakoma ofungola monoko, otanga komba babia. Nalobi ya zela Manike, bamwana bolobaka wana ekoma osalanga na motema mpasi. Lelo tozwi kaka mwana babia, tika Prince wana. Prince lelo soki aleki mpena na émission ya YouTube. Obiki azolia bamusicien ebele kutu baa na succès, bavie ebele koleka kutu bazolande mpo na mwana ya Babia. Seke Babia azalaki danger, mais ye te, ye akomisa ye na ye Babia lipapa. Ye moko akoma kofinga Babia oyo nazwa zemi na stade. Nga nalingi omoni kotelenga no azotelenga, atika azonga pa Fally. Mante manike, boluka boyokana, ye aza leader. Azonga pa Fally, azonga pa Fally, aotelengana. Azonga ndeni? Azonga pa Mobutu, makambo eza kuna. Azonga pa Mobutu, azongela porte parole, bamemi na mwa, bamemi ata États-Unis, bamemi ata. Auti na bamusicien na Pointe Noire, bamataki avion, bamataki avion ti Pointe Noire, après bazongi ti. Ye akendaka ye Pointe Noire, akenda yo, akendaka Braza, suka na Braza, akenda Pointe. Ipa lokuta makasi. Sikoyo yo makambo yango. Bamusicien yango, natuni ya bamusicien yango yayebana fo oyo wa mosu aza pa na Maison Mère miseni. Wana misa oyombo. Te, mais Manike, to Manike, Manike de John, de John, de John, tosolola, boyokana, botia na se. Sikoyo condition nini opesi ye sikoyo mpo boyokana? Otieli condition? Donc yo condition otieli Njora, ifa azonga nanu se Fally nde yo yokana na ye. Na préféré kufali aboya ye, mais namoni. Allo? Fally pana ezalaka alesa soki ozonga te, bana ya bozongaka pasi. Père ndeni ma alaise ndeni. Bandimi te soki azongi bafali. Nake nanu toyebi ke na tosesa signe blanche. Ngalobi bafile ngai, babandi babotoli ngai babiloko, batelefone na ngai nazali nango ekei, nasalisi ko signe blanche, mais oui. Non, nazwi te. Yo fuye nanu soki baa na studio yango, kasi toluka tokoma wana. Ok, c'est bon. Bango baokepa te, pana basukaka na baorchestre yango. Nani? Bauti Afrique du Sud, barefule bango orchestre ni bango baokende epa Ferre, epa Fabrigas, epa Fally. Ta botanga, omoni Fally, c'est le Mobutu de la musique congolaise, c'est le président maréchal de la musique congolaise. Il faut kokeba, Fally aza moto oyo teke bakokutwaka ye facilement. Ebi basangana na baorphelin te, obi Nzambe. Omoi nde bakomi te, batelenga bese eza susu te, bese eza susu te, basala barifulai bango, bakende na babiyamba ta. Bato mosusu bataka bango te, ntango otake kaka makambo nyonso ebebi. Eza na bato mosusu otaleka, omoni nzete oyo, mais ntango banda kaka yo okata likasa ya nzete wana, makambo na yo nyonso ebeba. Mandinga mwa nde bokoma na etape na Njora, bobunda te quand même, guerre yango eza nango loyal, bokosukisa yango wana, esili nango mpe wana. Eloko suka, nga nalingaka nga na Nzoka tokuta, tobetaka makofi, yabaki yabaka Nzambe osalaka nga. Yo oza moke. Eza na bato, omoni, eza na bato misato kaka afi. Nabia, yo oza moke, Manike. Karine, Njora, ata après 20 ans, place tokokutana, naosepelisaka bato. Nabi Manike. Ngai nakola na Bandal, place Big John oyo likofi. Ata bino mo boyokela Manike mawa te, likofi ya Njoro epese pena Manike ya moke. Bitumba ya technique, nafandi mpe abwe, nazwi molango na boli oyo na katikati elo, ata kutu oza monene ndeni, okwea to okwea. Asala judo na boxe. Te, mais na comprendre, eza neti Jubek ndenge aya boye, aza champion ya judo na Kitambo, abima champion ya judo na Kitambo, mais te ine ezalaka boye. Et puis na judo batokaka te, tous les judoka atokaka faux judoka. Judo, c'est eza l'art de la fois de la souplicité. Un bon judoka atokaka te, ozala kambo, ozala bamouvant nde babon judoka baka nzoto mekeli koya biso. Jubek bo yo baprise nini otena na judo po otika yango mpe kala? Oshima te babeta yango. Nabandi judo na age ya 7 ans. Te, nabi oshima te babeta yango. Nasala oshima ta wana funa ba. Te, stopira ye yo, kasi okomeka mpe preuve ya moke, eza réalité, okomeka mpe preuve te, beta ata mouvement moko kaka. Omoni bana bato. Okosala na mouvement moko te, totala spectacle te, bosala na spectacle. Nalobi lakisa biso nano. Moi je pas na simba oyo bayelaki olobi ko agresser nga te, gourmet moko na tagaji, mais donc na botole GP wana, totikali mpe na ye otoka baguerrier, toa baguerrier makasi ya Kitambo, tozwi litracage bokota ya Kitambo. Nalobi boye, yoka te, zela, zela te, nalobi. Obete mouvement makasi te, mais meka nano ate eloko moko boye. Bongo ozobanga te sikoyo, ameka sikoyo. Kasi telema. Champion du Congo, bavie nanga Tsura Mboma imbatable, bayebi bavie nanga CD médaillé d'or, bayebi. Donc rien à dire, bavie na bajuju Mwanga, bayebi rien à dire. Ndenge eza wana, nga ifo na njoka wana babatiela biso terrain, tobunda nano mpo makambo esila. Basali combat cage. Ah oui. Manike, bino bana baza, bino bokokoma bitumba te. Omoni mwa mwasi wana, tala, à partir ya njoka bato ebele bafungola mpo naloba yango toujours. Mwa makambo oyo njoka, mwa makambo oyo njoka ya bosanake barankine ebele nga azalaki nango, ye moto alukelanga yango. Lelo akoma kokopere na bato oyo nga asekaka ye, nga asekaka ye. Bokutanaka na njor epa Fifisiwa, Fifisiwa mutu na pire mutu mpe. Nga nakutana njoka pa Fisiwa te. Mokolo nakutana njoka pa Fisiwa, boyoka evenema, boyoka evenema. Mpona nga naloba, mokolo nakutani na supporte te. Abanda koya na banda lomona jongi, bato nyonso na banda bayebaki no bamona ya donki so amoni okotaka, akimi, akoti na kati ya ndako wana ntango na epa ml. Keba wana, aza soldat ya makasi, abunda guerre ya 40 na 45, oyebaka, eyebani, aza soldat ya makasi. Na njoka basala sport. Abunda asa sport, wabanda pusa pelo, abunda. Oa judoka scène scène. Asa judoka wapi? Banda pusa pelo, aza banda nde kopusa velo, asa judoka, judoka asala obokolandaka ye. Bon, kopusa velo mabe ni eza? Te, mabe eza te. Asala sport. Asala te, asala te. Makofi, alakisa nde basala lokolo vraiment. Maître Awazi, j'ai fait bani moi art, asala moi art. Il y a que les tambours qui ne l'aiment pas. Attention, il y a que les tambours qui ne l'aiment pas, les voix d'être engagés. C'est Apolline Lumumba. Apolline Lumumba, il y a que les tambours qui ne l'aiment pas, les voix. Mais bien, on choisi ma tête, le vénérable maître. Hein? Olobi? Nalobi vie na yo choisi Matata. Oyo jeunesse moko mwasi asenga monango bango te, affaire abiki noko nosenga mbongo ata tikoma choisi abuki choisi apesa mwana mbongo place te. Nani? Afi. Abani? Abiki nasenga mpe choisi mbongo. Nga na bandaki kosenga choisi mbongo te. Nga na bandaki, choisi bandaki kofutanga mpona fula ye. Choisi ne me donnait pas les gens l'argent gratuitement. Bango ndo kazanga no mandi, bango nde bamandiaka pa choisi. Nga choisi ando ofutanga mosala nanga mpo choisi abenganga ye moko na telefone: "Allo, Manik de John, nalingi ofula ngai par rapport na ndenge oza na gaz, nalingi ofula ngai." Nafula ye mpe. Lelo soki ayeba choisi mata, c'est moi nabetela yango tolo. Ngam na adora l'ange, ngai nde nasala choisi na internet. Oh, naboya na ngai ye, naboya na ngai kolanse na tika na ngai. Nazwa mbongo na nga, nazwa mbongo na nga. Choisi apesanga mbongo na nga, abandaki kofuta nga salaire na ngai oyo nabwaka, oyo tosalaka, eza mosala ya bajete. Ngaku mbongo Ade Jok apesanga, choisi apesanga yango te. Il monte nga Ade Jok atindanga na Western na otuni nga bi Adel, Adel, pardon, hein. Witi wana eza obosani kokomata bi oh te, eza $800. Ozo comprendre? Eza $800. Choisi ezalaki, c'était un contrat. Adel azala moto ya basurprise. Oh, c'était un contrat. Nazoloba sans flatterie, nazoloba claire vérité, c'était un contrat ke na osala mosala, chaque mois ofutanga mbongo nanga. Nga na manja pa choisi, choisi aloba mbongo nyapesanga gratuit. Mais asombela mpe équipement moyimba salon ya ndako te? Ngai choisi. Ah, Manike, Manike te, tozala te, Manike. Nga nafandaka na studio, musi na ngai yango oyo. Ebongo teva pla monene wana eza epano wana. Ebongo choisi moto asombelanga. Oh, kasi choisi wana biloko baya nanga batindelanga wana, choisi atielanga ka peinture esi. Baliki asolaka peinture ya pamba. Peinture ya pamba. Patron ya patron monene, bongo totielo. Oyebi makambo internet, bana poto, faut tolobaka vérité, faut tolobaka vérité. Ti tokumisaka bango wana emo bazala nano eloko ti tokumisa mwa ntina bikeno. Ade Joko atindelanga mbongo o mbongo oyo Sanunu mpe natindelanga elekele mbongo oyo Poli Lumumba. Nga naza Nga nayebi moto akabaka danger koleka bapatron to ezalaka kaka PDG Cardozo Mwamba. Mais il faut ndimaka mpe moto akabelaki yo mpe eloko ya bien, salo abongisi. Yoka, choisi, choisi biloko nyonso oyokana apesanga, apesa ngai te. Mbongo awa afutanga ezalaki salaire. Nazoloba clair, bana Poto, ezalaki nasoloba oyo nasoloba. Dieu m'entend parler sur la tête de mes enfants. Naza koloba vérité, naza koloba vérité, naza koloba vérité. Atindela, atinda mbongo. Mbongo wana atindaka, atindelaka ngai te. Mbongo wana atindaka ezaka ebele, mais mbongo wana ezaka ya Cynthia Kapashi. Cynthia Kapashi nde akatelaka. Ozo comprendre? Oh, naoloba vérité. Moto alia mbongo ya chose ebele eza Cynthia Kapashi. Yango Cynthia balobi akomisa yo obundelaki guerre mpo ye azozwa mbongo kuna, ye azolesa. Nga nabundelaka Cynthia guerre te. Ezalaki keno ntango bénédiction eleki epa motu, okokanga bénédiction motu te. Jamais okokanga. Lelo motu moko azoluka Ken, afula ye, nga nakokanga te. Ke nalakisa Ken te, nalakisa ye Ken. Ezala bongo ti lelo. Akoma koloba lo eza bafièvre mono, moto ebetaka fe choisi ti akoma onga oboyeboyeboye. Mutu oyo alia mbongo achoisi na internet na Cynthia Kapashi aza te. Ti lelo. Te, Cynthia bena na ye te. Cynthia bena na ye, Cynthia boya na ye. Cynthia kuti abanda koboya na ye kaka. Ngam na bandaka kopusanga ta mpo na nini? Vie na nga, vie na nga te, otianga bi vie na nga boyeboye. Joseph apesaka ekipanda, amiselanga. Bon, nga nayebi nga. Apeselanga yango wapi? Yo ya na ndako nango, apart te mpe nango kuta okuti. Nabenga nanga Del Jogo bagu danger. Manike, yo mpe ya mwa boye, tokende epai, tozonga epai. Manike, batikela ndako ya monene. Tala ndako gayard, mais pale nyonso wana otiano kaka balocataire. Yo ndimi ofandaka no kaka na nsima. Te, nga nafandaka, et puis quelque part nga nafandaka. Ndako wana eza ndako ya bana. Oye place kaka ndako wana eza ndako ya bana. Keza aire moso nafandi na bi te, naa na posa ya mosi, nalala mwa bien, nakepa na biso natika. Eza ndako ya bana na nga. Ezalaka ku ndako nde ya prince po Jonathan afanda na te. Jonathan Lwanda, ozo comprendre? Nga aza nanga na place nanga nafandi. Ah, Joseph kabelanga équipement ndako wayawa. Apesa batapi, apesa. Joyce Tambo le Seigneur wana patron, c'est-à-dire ba 1000 $ azali ana Suède ya lemba avion et moi qui Arafat. Arafat, c'est bon. Bo vela Donali Dan Pascal. Bapekeli bafelaka très fort wana place. Te, wana baza bato ya wana bana. Cinéma nasolaki ntango ya mondele. Manike, ide nde sikoyo abunda efo longola mpo kisi nzoka. Mais ye asali bo réconcilie abeloko nini yango esilaka te, parce que asesele. Ngai nalingi te, nga naboni. Abi yebaka kazaka. Abandaki yango tata mwasi yango, ye ekumisaki tata mwasi yango makasi makasi. Bato bana to tata mwasi yango makasi bakumisa. Sikoyo nzoka soki alando, message nini opesa ye mpo bozonga na condition nini otiele? Message na opesa ye, condition na otiela ye, azonga na Yango yo olali, ozolota biloko oloba, ou bien azonga epa Fali? Mutu afula ye Fali. Fali go. Babe ayebi na. Fali chocolat, Fali goût. Fali. Azongisa kombo ya Fali go wana. Fali elenge yango ingrate, ingrate monene lokwa nzoka nao namona te. Mwana mabe. Mwana libobe. Mwana mabe lokwa nzoka mpena koma ovanda batonginga nzoka efoka soni. Nga na bundela yo bitumba, ozolela na kati ya voiture, nozolela kari na osambwisa yo. Napesa yo ide toki ofilme epa na ye. Bofilmani? Tofilma bamusi na ye, bakaleso na ye, ndako na afanda. Eza bakaleso ya solo bien bolakisa so kaka basous-vêtement moko boye? Bakaleson ezalaka ya ye te. Voilà, nalingaki oloba bongo. Na musi na ndako ezalaka ya ye te. Banda ofanda wana, banda ofanda na diaspora, ezalaka ndako na studio wana, ezalaka ndako anakosa neti. Tabokana kitambo. Na bango neti siko akosa bato bavanda na ville, avanda na likolo. Na bon marché. Na bon marché. Nakosa bato bavanda na ville po baovivre bavie na bango te, baovivaka na illusion. Bacréa basalaka mwa mokili na bango moko boye, bamoni danger. Donc en réalité vie ben oui, eza nango yango. Nakokaki mpe keno anniversaire na invité bino na kino na ken piana wabe invité surprise na bato ya. Esika nde alinga bomelanga yango poison. Olobi? Anniversaire ya carré, invité surprise eza yo na Manike. Wazwango etula kuna te. Ke baza no composition, bacomposé na vie soko mabiala ndenge baolangi feti kuna. Obengi nga na feti, olingi okundisa ngai, fozala makasi mpo bamina vie seconde aza ngai akimotambola na cadrement te, botambola na ceinture. Omoni poison na ye wana, akoka otiango na ndako na ye te. Akokozwa tricage, ekoma litracage. Mokolo bongo ole kotrike mabe Mais album ya Kisi Njoka ya bien. Olaka mwa decha. Ya mikolo oyo ebimaki yana principe ya yemba mongono. Soki ayembaka bavocal babia te, bato bayokaka, so bayoka parce que principe kati ayembaka vocal babia bayokaka. Soki banzembo na mabe wa nayoki mpe libanga vie na sideman. Akebeta na olepela nini na décembre ya eloko akebeta olepa de babi ye. Baactivité culturelle na niveau. Nani Nzoka alobaki soki azwi contrat ya poto, donc moto ya liboso akotia na liste na ye asala surprise na mokili eza yo nasi bozalaki. Na problème na yo te, ozali. Dabi moto ya liboso akotia na liste ya bamusicien ya amema. Mpo ngai prepa na biso poto eza te, mpo aya na makolo wana ebele bato oyo aza na moko na otya bango, tiaka atya na mwana ye. Te, ye alobi akomema yo mpe na cadre kaka ya promotion. Mpo naleke na gaz ya gaz, naleke na gaz. Asekaka abi mokolo tika na internet okoma po tolobeli place mosala. Bino tobebiseli presse mosala. Atie maboko likolo ye, ngai te, ngai te, ngai te, akowanga place mosala. Ntango abandaki kobenga Wata akoma parole ya Wata, Yakasa benga Wata. Ye leader. Yakasa benga Wata. Wanda yokela mosoni. Na pauvre ani toke samedi. Nali mona sawa. Jalousie oyo ayokelaka mwana wana aokoka te. Ayokela prince. Ayokela ye ennemi ya Njoka liboso eza prince. Mwana o moko, mwana ya na yo. Ennemi ya Njoka liboso eza prince. Ennemi ya Njoka ya liboso na vie eza prince. Oyo apesi prince Njoka poison, opportunité swami aotiela prince poison, akufi mpo ya fana ye. Aloba te, nayoka ye place akobeta lisolo abi ti akoboma prince après motema na ye ekiti mpo ngai na ye tosala te. Ya solo. Onjoka aloba. Anotangisa ye yo moto akozwa mwana na yo. Atangisa ye. Apekisi yo tikala kobokola mwana boye. Abokola, abokola combien? Mwana ye moko azwa. Mwana ya université. Mwana atie na chez, mwana atie na chez. Yabisika bijube. Mwana na ye, mwana atie na chez. Shetaka moko boma. Shetaka boma mwana aza chez, mwana na prostitue na nga, mwana nga liboso azwa diplôme. Manike dose na bango wana mwana wana. Mwana na ye aza tienne na sheta, aza tienne na sheta. Nga mwana ngai asisi na maintenance. Jonathan ye wana ali, oyebi Jonathan asalaka mpo banini na électricité, afutela ya ndako na ye na mwasi na ye. Mwana ye atie, abota, atie, abota naleki eloko abota tata mobali ye abota naleki asala trop bavérité. Oyo eza bavérité caché. Babimaka, oyebi ya vie internet ezokosa bato ebele. Bato apoto nde bakanisaka, bapesa bato image oyo baza na ndako nzoka nde abetela ndako azuya aza na un quart, aza na un quart, na un quart wana so ateka, aza na ndako wapi? Aza na ndako wana na Sonabaka, ezalaki moitié, ateki katikati, atikali na un quart, ana un quart ya boye. Ndako ngo aza neti ya biso ya monene. Oyo ngai nazoloba eza vérité, naokosela eloko te, na bakisi eloko te. Ana un quart, mobali atekaka drogue, mobali nemo babeka drogue, babalile basoma ndako wana na mbongo ya drogue. Nakokokota yango te. Naoloba makambo eza vérité, nano makambo eza vérité. Ye mwana moko akoka koéduquer mwana moko te. Menga moi j'ai quatre enfants, eza koéduquer ye mwana moko akoka te. Mwana moko kaka okoki koéduquer ye te, opesi ata mariage te, ebongo anga nde akoki. Kasi aba prince amelaka diamba monene boye, ken avana prince, prince amelaka même ata ekuta na sango. Crisco ayebi prince amelaka, prince amela eloko te, eloko te. Manike, neti yo bokosouhaite Prince mwana ana carrière wana molai, ana belle voix, yembaka bien, c'est un bon chanteur, akende na orchestre nini? Yo moko mpena mama. Orchestre akende, fo kobomba. Orchestre okende, Nzambe jalousie ezali. Ayebi place nini, place okende omonaka surprise na internet, parce oyeba place mpe Nzambe. Tosolola na prophète Moïse, Nzambe alakisi ye Prince azwa deuxième mouvement, mais alobaki basolola na yo, mama na ye, bosolola bien, boyeba ndenge aprotéger. Yokanisi. Prince bakombati makasi. Maka étoile. Madame Étoile. Étoile, papa yemba, bangolo babengana edanki, kende na yo liyoyo epola le papa yemba. Est ce que bato nyonso babengana papa yemba basa succès koleka? Babengi. Babengana papa Wemba. Babengana kaka na yoka yoka, oyebi lisolo mpe mokuli ye mwa moto abetelanga babengananga danki, kende na yo liyoyo epola kesona. Ozwazwa te asola na papa Wemba. Biso nde bachance eloko. Sikoyo masolo nini esusu apa lisolo na bosola papa Wemba, masolo nini? Papa Yemba, toswani masolo ebele, toswani masolo ebele, amema biso paza point noir, point noir, tokendaka bachance eloko kaka ngai kokoma ya koko ingila na nini siasia na métier. Biso nde bachance eloko koma ntango toyeba fe bana matonge bayoka motema mabe, biso bana banda toasima fe yango basala bafi ya lisolo. Mais toyoka ye mpe lisolo moko, ozwaka Prince ere aza bébé, en pleine concert, Kofi azobeta concert, oyo abwakela babi ya mwana na podium, obwaki mwana, okimi. Nasala na concert te, nasala naoboya te, esili nasala. Dans histoire vrai, oh, nga kanisaka bakosaka. Nalongoli bilamba, natiki motaka na lingi na te. Sikosala bongo pwana. Kanda. Oyokisa mpe babi ya bafilme. Ngana babia tomona babia mpena azo bafilme ebele pana nakola matata ya makasi ade jogo. En plein concert, oyo obwakele mwana. Nabwake, natie mwana wana, mwana mati makolo likolo, bubu bomona wa bebe mwa po mpasi azaka pembe ya motakala, mwana apesi danse nakimi na ngai après la suite. Oyaka ozwa siko mwana ngo ndeni? Te, nakendaka après une semaine aye ozonga, nazongi ndako, tonomona ndako moko sikoyo asala 2 jours olala. Wazali ba combien de mois? Azalaka na 3 mois. Azali moke makasi. Abebe makasi. Seke yo mpo olingaki no Prince yango te na bomwana, seke nzoka wana raison. Makasi ebani te. Ezaka zuwa, mobali aka musicien, succès ebele, uti obota sika, azosala bien te, nakoma tie bakali susu. Bongo mwana yango en plein concert, ata yo moko. Kazala Kofi ayibe. Yo na Kofi mpe bozala beta kati. Wana mpe nanga tona sola makasi. Mais naoki série moko, soupçon moko ebimaka, bozotonga papa Wemba ensemble, bofandi masolo yango ezala. Te, Kofi asilikaka, abi mwana atuni papa ondika à l'école motuni basi mwana ekopesaka ekala. Voilà, Kofi propre. Wana oyo ezaka nani mino ve wana akoloba mwana nga mino otunaka papa ondika l'école bena balingaki te yango mpe kosala succès Chamasulu ozanga oyo yayema nzemba succès Chamasulu ozanga référence. Pitopale. Jamais po motema no mabe. Wana abwakela papa. Babwakelaka yo, baotinda yo mutu, yo baotinda eka ezaka guerre. Oyebaki te. Papa oyo mana vie mokulu nani vie mokulu na kofi asala guerre ya danger. Sikoyo botonga papa oyo basala. Totonga papa Wemba, papa Wemba Kofi, mwana Kofi atuni Kofi kodi à l'école motuku basitwa ekanda nde mpe osala Chamasu baki Afrique du Sud, osala tata basala Chamasu wana poto tolingaka. Mais bongo kar toyoka omelaka babi aye atiki kar na ye chez bino, abeti tour boye, toyoki Maneki ateki kar. Te, ngam natekaka eza masolo oyeba ekotaka na mokala biso asalaka nayeba akoma komo te na nde voiture etekamaka nde babi esika okoma koekilema. Mais ezalaka mpe histoire vrai, babi ezalaka Mercedes ya bien, babi asombi. Conflit makasi nakona mwana kosala, donc eza cope na bango, apesana ngo mosoninga mpe nayeba bokilo na bokilo asali cope nde balobaka ba basilisa masenge te, mama na biso. Oreconnaîtraka yo, olobaka no vérité, seke makambo ya nzoko olobaka, olobaka mpe vérité. Nokosa te, moto na bamama nanga moto ateka. Na yo na nzoka mpe bofanda pale moko, yo nzoka Karine Mokonzi bozafutela mpe. Anafa na yo na yo to anafutela ndako moto nga na bandaki koya wana, nga na mwasi ya bale naza koya, ye afutela bano afutela. Njoka. Bisi nzoka afutele ndako. Nani? Pardon, pardon, pardon. Mwasi njoka. Obi nani nani? Karine Mokonzi. Karine ka moko. Karine Mokonzi. Nga nayebi ye mwasi, nga nayebi ye mwasi ya njoka, naloba yango. Wa baneni? Bayebana depuis ba 2002 wana. Bazalaka déjà, azalaka danse. Karine yango azalaka mokolo nde azala mokolo nde mwana moke. Ntana babino bakangama na 25 ans, na biso toyebi bango ba age bomona na mwa. Azalaka danseuse ya nani? Ya JDT. Ah, nde ba JDT. Azalaka danseuse. Azalaka danseuse ya JDT. Oui, après yo obima na bajournaliste oyo babalibali oyo bazokanga. Ah, yango tozalaka na vie moni série moko epa Wera ayebisi abi, mais yo ozalaka danseuse, osala ni place bajournaliste. Wana petit losiko ndenge asala anniversaire na bino mibale wa bainvité d'honneur. Lisolo wana te, bokota lisolo wana te. Réconcilier mpe kaka mbala moko. Bokota lisolo wana te. Totinda na anniversaire yango okende biloko. Bokota lisolo wana te, bosota yango, bosote lisolo wana ntango mingi te, bosote lisolo wana. Nakende na Bon, ade joko baku danger, ade naozela telefone kaka, naozela telefone mpe nanga Wendes Makiati mpe nanga Defa Ojene Jenise de Sénéchale, kala te balobi, kala te makambo. Angel Mosoel mpe. Angel namoni Mosoel. aza wana. Makizembe kobaba Fred Makizembe. Sœur Pauline Lumumba. Sœur Pauline Lumumba, napesi bambote na bato nyonso balingaka ngai. Ekatele réalité, tozosola na biso, tofilme, totindeli. En tout cas vraiment nga mpana nzoka nayebi te ta mosu na vie wana, parce que bayokela yango na moninga mote ya mabe ndenge wana te. Napesi Prince Babi ya mbote, napesi Monzola Carole na Melin, mama na Beni, ba gros bisous et à tout le monde qui était ici. Manike, yo moko obanda oteya no nzoka mwa 3 minutes kaka ya koteya nzoka kaka esili, tokotika na biso Manike ateya na nzoka en dehors na biso. Boteya ye, ye mokola babia bateya ye. Ya ulisi koyoka Manika te. Social ya situation mani kidoso na Ken pe na pito pale quoi, aza kobeba quoi, Malia de Londres, le champion Alain Malumbi na Londres, vraiment nga mpe na déplace nanga tika nga. Vie nanga Donali Landu Pascal, papa na Bénédicte Landu, bambote ebele. Sideman vie okomi lokola sanza nango lokola torche to. Produit mpo na kosilisa nduta, tampon, bouton, chine de cheveux ekiti na 5000 et 10 000 francs. O ndeko, oyokaka lisusu soni te na nduta. Kozala na nduta to mbende eza kozala vraiment salité. Obésité eza maladie. Tala ndenge okoma pema pema, libumu lokola mwasi ya zemi. Produit naturel ezali, ekosilisa yo mpe constipation. Yo okangama kaka na bamèches, perruque, chapeau. Produit naturel ezali, ekokolisa yo suki. Olela bapoils, olela favori, c'est possible. Beauté ya mwasi ezalaka nde na suki, na perruque te. Yo mutu mino toboka toboka, carie dentaire enyokola yo, monoko solo, nzoto solo, produit naturel ezali. Tozali mpe na anti tabac, anti alcool mpe anti bangi. Du nouveau, élargissa pour homme, longueur XX, vimbisa pour femme yamado. Tozali Tilolo, Kalemi, Goma, Kisangani, Abidjan, Kinshasa. Benga biso na 089 86 27 692, 081 99 91.